Voilà, alors, c'est mon écoute en avion, mon TV, info. Toujours à la page chaîne généraliste. Tout ça, c'est quoi? Na candidat président de la République en 2023. Moi, je suis en fou, mon bagage, pour te l'envier, pour te panza ma solo, l'émission est panza ma solo. Je suis en actualité. Alors, candidat président 2023, je suis mon bagage, bonio. En tout cas, santé, peuple et Doudou Montiri. Na profité pour ça, les Congolais nyonso mbote o bakolanda biso sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Na PCP ba diaspora nyonso mbote. Na présente, na continue toujours que présenter ba condoléances na ngande na présenter ngona ba famille éprouvée o bakufela ki bato na mbula o ebetaki telatina to koloba l'état moyini, l'état incompétent, l'état incapable ya ko assurer ba vie ya ba Congolais. Ngai déjà na ba lobby na kitaki na tamboli na bwadi na tamboli tina kaluka tina changu na pesa ki mwa moke o na zaki na ngo ya contribution na ngai pote ba famille wana bakundama na honneur na ba cercueil na bango bakocha ba drapeau na biso ya parti politique. Pourquoi ngamo konde na zui en charge ba tunionso ba kufi wana moni l'état abandonné bango mais de tant que nazali moto na ko bunda lobi na ko diriger mboka o yango na zui ba bandeko nyonso ba kufela ki na zui ba famille wana nyonso en charge pe tant na ko yana ko banda diriger nde to ko tala ni to ko sala pona ko décréter ba ville ba deuil national. Candidat président de la République 2023. Dites-nous un peu, est-ce que Eza Penza ya solo que vous allez toujours pour maintenir position à la candidat en 2023 to ici au Lembi, to ici au Kanisi autrement, au monde autrement. En tout cas, ndeko Doudou omoni ete bitumba oyo to bandaki ko préparer depuis 2006. Na maponami ya 2006 tango esili ndenga na nosaka ete tokokota kaka na 4e processus électoral. Donc 4e processus selon biso ndenge to raisonnaki 2006, 2011, 2016, 2021. Mais ndeko Kabila na ndenge na ya zaelaki ya kiyanke ayeko zwa glissement ya 2 ans de 4e processus électoral yaki okoma na 2023. Donc c'est le logo auto bongamaki makasi to bandaki ko bongama makasi toko bongama makasi pour te toya na 2023 to pesa ba Congolais sourire, Congolais à se sentir mieux. Donc ezali bitumba obiso to bandaki ko préparer toko bongama ete tant to ya lokola joueur wa azali ko sala entraînement match ko beta mais ya ko sala entraînement et biete tant ko bimisa joueur wana ya ko kota objectif ne el bosse ko zanini acha bi pote ba supporter baganga wo talatina eti ya combat o toko bunda. Donc na 2023 ba Congolais nyonso ba ko zela motobe moko ngaye ilenda kanu orni fumu o nazali ko ya pote na ya na changer l'homme congolais a comme un homme travailleur. En fumu ilenda na habité likambo oyo ya mvula à tout moment tu veux connaître ba inondation ba kamawa adio sika ni no pesa comme proposition pour makambongo ici là parce que awa likolo soka yindi bato ba ko buma mabolongo nzambe alexambula mais c'est impossible mbule konoko amvule konoko parce que yo zo proposer ni pour to vivre sous ba kaya ba décès ba kaba inondation ya ba coulement d'à côté tant on voulait konoko. En tout cas na plan de la société na ngai na plan na ngai zali ete to sali eloko moko to sala ete Kinshasa tangu to kozwa bokonzi to sala ete Kinshasa to banda ko urbaniser d'abord ville ya Kinshasa o donc to tonga Kinshasa de. Donc c'est-à-dire omoni Kinshasa na ndenge mondele ya tikelaki yango mondele ya prévoir ki boye mais de 60 styles là bato bako mokili toko kola bato bako poussa nebele mais yango moni biso toko préparer tango na koya pour tenir zo ko konzina 2023 toko loba ete toko ya toko banda d'abord ko créer d'abord Kinshasa ya sika o toko zo bato bazali awa bakende kuna ndo moni toko ya ko résoudre ba problème ya ba inondation ba problème ceci ba problème o bato bako kufa. Donc ezali déjà na kati ya makanisi na ngai de tant que mwana ya mboka solo solo pona zaka mwana mosala ya peuple congolais o nazali ko ya pona changer vie ya peuple congolais moni to zana vision na nga makanisi wana nyonso ezali ya ko changer vie ya ba kongomani ya ko
pesa bango sourire donc ezali na kati ya vision na ngai ya donc yo za candidat président de la République donc na 2023 na komona même pas mutu oyo akoya azala conquérant na ngai vous après vous à la base yango na yebisaki on implanter ma parti politique partout ezali planté sur toute l'étendue de la République démocratique. Papa na lobi na République démocratique du Congo nyonso donc ba Congomani ba ebi ete moto ba kotalela ezali obe moto moko o azali ko penser na bango o azali ko loba ete kufa pauvre Congo etika la riche. Pour ça ndeni mbongo financement qui va te donner les moyens il y a la campagne en 2023. Papa Congo ezali na mbongo ebele yango na lobaka ngo ete nazali prêt na lingi ko dévoiler même ba secret belé de temps na ko le ko ebike ya ndeko dudu yo yebi ba menace belé nga na zwa o yebi yo moko yebi yo oza témoin yebi ba menace belé yango toza na temps ko dévoilaka makambo belé te donc qui est derrière Mfumu Ilenda bato bazali simananga ezali mutu ya liboso ezali nzambe o alpesi biso pema tozala ti lelo pe na peuple mobimba oyo Congolais bazali kotalela nga bango nde bazali pembe na nga nde bakotinda nga nakende naloba makambo oyo nakoloba nakanisa mpo na bango yango tala tina ete nga nalobaka kanisa malamu mpo na peuple congolais sala malamu mpo na peuple congolais mpo lobi peuple congolais akanisa o de 60 ti lelo ezali na bato oyo bakoya bakopense obe na mabumu na bango donc bato oyo bazali nsima na nga ezali mutu ya liboso ezali nzambe ya mibale ezali peuple congolais mobile. Gouvernement ya Sama Lukonde et Ezozoka Katango, tout le monde veut devenir ministre. Alors, et comme équation difficile, en tout cas, biso toko proposer et Rosala biso toko proposer gouvernement, il y a 15 ministres tant biso to zo bokonzi. Toko proposer na premier ministre na ba ministre na ba Rosala obe 15. Na ba vice bango nyonso bako donc na ba ministre na premier ministre na ba ministre na ba vice bako zalobe 15 maintenant déjà bango ba komi na 45 donc c'est-à-dire les gouvernement au peuple congolais ko kozana le côté bazali bato bazali ko ya même na ko banga ko bima gouvernement au talatina ete na zaka prophète boloba ete $100 ba congomani boko changer yango na 350,000 congolais 350 francs de 1000 francs congolais au moins le loba congolais va repérer sa raison de $100 et comme à 215,000 francs congolais na ko banga gouvernement oyandeko tonton sama parce que monito uti ndeko chilomba bandi na pepe ilunga lelo akiti na tonton sama to ko banga koya ya gouvernement o ya tonton sama ete via ba congolais balela soutela tina ete biso to yebisa ba congolais o to ko travailler o to ko traverser zali désert donc terre promise des ali liboso donc peuple congolais va patienter bazelelo ko moko te gouvernement o ezeli gouvernement ya pasi ya ba mibi o bazali ko ya po ba yiba susu ndambo etikala ina kesi ya leta tala gouvernement o musala ba ko pesa ngai susu ya makasi tant na koya na 2023 pour na mobiliser recette pour être peuple congolais se retrouver sourire na donc gouvernement o ezali gouvernement ya pasi ezali gouvernement o ezali ko yande ko nyokola obe peuple congolais. Alors Mfumu Ilenda toi ba moké 5 ans à l'objet 2023 élection avec d'accord préparer peuple pour l'élection en 2023. Yo le bini na lengue 5 ans toujours vous allez devant makambo est-ce que ezali mosala na ye toté oui 5 ans bayi bazali bayi société civile bazali batro ba accompagner biso na ba processus nyonso ya élection o eleka dalatina ete ngai na ko kebisa ndeko chilombo na yebi mutu yango na uti koloba lendi na zaki na RFI na lobi na RFI na kebisa ki Paul Kagame mutu azali na sima makambo ko tinda recensement ezali Paul Kagame abandaki yango na 2015 pa ya ndeko Kabila atindi a recenser tina Paul Kagame alingi ni Paul Kagame alingi to consonner babanya mulenge oto bengi babanya Rwanda to ndima bango komba congolais yango tina Paul Kagame ko luka recensement salama na Congo po ete na kati ya recensement na babanya mulenge bakozwa ba carte d'identité yango moni ngai de tant que mona mosala ya peuple congolais na ko kebisa Paul Kagame na kemisa ki de ya Paul Kagame na RFI ete recensement e ko sala matin na mboka o 2023 to ko kendo bena maponami ngai nde na ko sala recensement ya 6 mois na pesa peuple congolais ba carte identité biométrique donc c'est-à-dire to boyi makambu ya on ko bisa ndeko Paul na ko bisa ndeko o Jean-Marc Kabou na Augustin Kabouya ba boza même pas na niveau na nga parce que nazali président ya parti président national ya parti politique pe nazali candidat président de la République dans l'élection na maponami ya 2023 yango na tena ko talisa kaka bango parce que nga pe na secrétaire général o akoka ko ya ko talisa bango mais nga na ko talisa bango ete
tango biso to bimaki na 2015 pour na hotel la Kabila ko barre route na Kabila sa recensement yo Jean-Marc Kabundi yo bimaka yo Jacques Bino bo bimaka na balaba to mona ka binote donc toko kende tout droit na 2023 tokene maponami peuple congolais ponanga derrière na ba peuple congolais pesanga plus de 75% pona za na sengo ya ko la peuple congolais na sa passation de pouvoir na ndeko Chilombo tela ba vinaya pote to changer peuple congolais pe na bandeli so loko pona ki ba passer belé ba koloba tina na lobaki na ko kanga l'église na ko kanga l'église pour to cha ordre na l'église na ko kanga l'église pendant 2 ans to cha ordre pourquoi parce que au mona mutu mususu alali alamu ki akomi pasteur au moni mutu mususu ba doande ba ko détruire mboka ya motina na lobaki na ko kanga l'église pendant 2 ans pour na ya tom cha ordre pourquoi na zali moto na lingi mboka na ko ya ko cha ordre na makambo nyonso Fumu ilenda candidat président en 2023 na habité makambo to seni ko yebango ko sope ya no sikana lo lelo yo ndeko lisanga bonganga alobi discours na ye union sacrée ezali ko bloquer mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka se yemoka mi bloquer na kati ya union sacrée yo ko lobani wala lisanga bonganga en tout cas lisanga bonganga koza na raison même malgré tout azana eloko akoyeko loba tako koza na raison pourquoi eloko loba tina nini parce que balisanga bonganga bazalaki bakendaki pe na ngambo ya Kabila mais ndeko Chilombo déjà za muto a miteka na mbongo pourquoi na union sacrée union sacrée za union salité bato baza très sale bato balingi makambo bazali très sale muto alingi omoni muto alingi mafia muto alingi makambo mbongo bango na to benga sale tandis que sacré zali loko ezali saint est-ce que na bango nyonso na nzoka muto azali saint ezali obenzambe balobaka nul n'est parfait balobaka yango bien donc c'est-à-dire tango muto alobi ke oyo ezali loko ezali sacré tozali ba saint au moins déjà milakisa ezali lokuta elingi koloba nyonso bakoloba ya likuta tala kwa na union sacrée union salité union parce que so eza sacré pour baza ba saint est-ce que na mokili oyo ya saint nani aza saint ande ko dudu so yo lingi bakwa na yo bakwa na nga pote ngai nde na sim peuple congolais pesi ngai confiance ngai nde munazoya ko changer vie ya peuple congolais yango na ko senga bakwa na ngai bakoko kwa na bato wana te o balinga mbongo o balingi ete bazwa mosolo bakende kotonga na ba Europe bazwa mosolo bakende kotonga par-ci par-là tala tina ete ngana lobaki tango na kozwa bokonzi na yebi te patiente ya kozana gouvernement bima otala bango ne ba osala mosala te bazade ya na malchance bazana yombo donc yombo za likolo na bango bakoya ba osala eloko te yango na obi na jeli susu liboko na nga comme na sala yango toujours j'ai même amené à couper donc na gouvernement tango bima $100 to changer on a 400 000 francs congolais gouvernement autant ko envoûter mboka na yo parce que bato bazana bazali envoûter déjà nana envoûter bango bango mo ba mi voutele ezali esprit envoûtement nde ko landa bango ko lata bango biso te ezali bango moko donc toko banga gouvernement otango ebima lipapin victoire oto sombanga na 400 francs et comme na 1000 francs toko banga na 2020 toko banga gouvernement otango ebima transport kolongwa bandal ti boulevard et comme 8000 francs congolais alors likambo ya wede obalima moderniser zando wana se bakangango ba moderniser yango un mot par rapport à ça en tout cas biso ezali makanisi ya mabe makasi pourquoi biso na programme na biso tozali na makanisi ya tonga zando donc tokotonga na chaque commune ba moderniser te oyo ya bango ya lokuta biso nde tokoya komoderniser ya solo zando wana ekozala kaka ekozala comme ekotikala comme un monument ekotikala comme musée ekotikala comme site mo touristique bando ya kotala mais commune nyonso akozwa zando oyo ekozala moderne zando oyo bando kangama omoni ndenge stade de martyr ezalaka bazando wana ekozala ya milai ya bongo oyo bando ozala zando wana bando kangama na porte ya fongola donc zando wana ekozala mama soki atikali koteka soki asisi koteka na 15h atiki mapa na ndenge atikaki yango ezali ndoto te ezali makambo oyo kosalama zando oyo kozala mama asisi koteka atikika mapa bongo ayelobi akuti mapa wana mama atekaka mikate atiki mikate bongo ayelobi ayokuta yango mama atekaka thomson o mbisi o pilipili atiki yango bongo lobi aye kokuta yango donc tokotonga bazandu na chaque commune biso na programme na biso tokotonga bopito na chaque commune omoni hôpital ndenge omonaka ya cinquantenaire ekozala na commune nyonso bana masina bakozala na hôpital ya bongo bana kaluka bakozala na hôpital bongo bana bandel bazala hôpital bongo oyo d'ailleurs soins médicaux ekozala ya ofele alors to okena suka déjà ndeko na biso totali na koyoka likambo ya est déjà
MONUSCO est acte ya koyeba ete ADF ezali bongo groupe moko terroriste na kotalaka mpe secrétaire général ya MONUSCO alobi baye po bainstaurer autorité à l'état na est kuna yo ozali kokwa na makanisi wana na bapromese wana en tout cas bapromese ekokota na est kimia ekokota na est te ntango nga na ete tala biso toza na opération ya mbasu ntango nga na kozwa bokonzi tokobwaka nde bambasu na est wana donc omoni ntina na kolonga kokware te pourquoi ba ADF lalu wana bazali na manduki ya kitoko oyo basoda na biso mpe bazali nango ba ADF lalu wana soki okuti bango okuta bango bazali na bateni ya kitoko mais soki okei na est wana oyo trouble ezali okomona bandako ekomata bachapine ekomata okondima teke eplace oyo guerre ezali soki omoni même armée na biso tozali même na bahélico de chasse te tozali na baavion de guerre te donc nakokware na nini wana te est ekozala na trouble yango biso ngai afandisaki bato ya mayele oyo tobengi banganga donc bato ya mayele ya molili nde tosolai na bango ntongo na obanza bokonzi kimia nini tokopesa na este bato wana nyonso tosolai na bango biso tokoya eloko ekosisa yo kopesa kimia na este ezali obe mbasu tokobwakela bango bambasu omeki osimba monduki mpo ya koboma ndeko na mbasu ebimi yo na lisu mbasu ebimi yo na litama mbasu ebimi yo na se nde komona bato bakomeka lisu te donc moto akoya kotya kimia na este ezali ngai mpe eloko oya kosisa guerre ya este ezali obe mbasu voilà tokomi na suka voilà kosukisa nayebi te likambo ya vaccination RDC et ce soir et suspendre likambo ya vaccination liwa ya vaccination basuspendre yango biso pays na biso suspendre yango un mot par rapport à ça en tout cas makambo ya vaccination yango nakobe biso ndeko dudu nakokende na bango de victoire en victoire de victoire en victoire donc nakolonga bango babandaki na première vague oyebi ke première vague ngam na telemelaka bango naboyaka makambo ya vaccin wana d'ailleurs ngam nakendaka kokongola baeglise nazongisaka baekole donc c'est-à-dire nalonga bango na première vague toye na deuxième vague encore nayaki kolonga bango ntango bameki makambo baya na makambo oyo ya bacouvre-feu ezali te parce que ezali bambeta makasi chauffeur aleki abeti mbota makasi ezali bapayage oyo basali donc likambo ya vaccination natelemelaki bango déjà nalekaki na bachaine nyonso nayebi se bacongolais bazwa vaccin wana te mpe motu akomeka oye na vaccin wana na hôpital nyonso koya nango bacongolais boya bobuka hôpital wana bobamba mabanga yango moni babangi batikali koya na vaccin wana te donc makambo ya vaccination wana Congo eyali na corona te mpe vaccin wana ekotaka te alors Tanzanie ekufeli mokonzi ya mboka un mot par rapport à ça na souhaité mes condoléances nanga fait partie nanga USD Union des ethnies du Congo pour le développement to souhaité ma condoléances na biso na peuple tanzanien ba tu okufela elombe mobile ope lokola ngai o patelemelaki makambo vaccin wana na souhaité ma condoléances na mawa mingi malheureux atikali komona ndenge na zwi bateau de commandement te na diriger mboka o Congo nzoka soye nanga ezalaki papa wana amona ndenge na kodirige mboka o Congo mais mpe asona molimo na ye epe numéro téléphone po babenga yo tosukisi en tout cas po bobenganga bobenga na plus 243 89 026 22 66 plus 243 89 22 plus 243 89 026 22 66 bobenga nzambe abatela bakongoma nyonso esika bozali bitumba tobundaki ekomi déjà na suka 2023 toya ndeko Chilombo kende batutu bokende naya na diriger mboka o na changer mboka o ekoma pays émergent nakokoka makasi mpo nazali elenge ezala ndoto te ezala masapote ezali ndoto te ezali nde obele eloko oyo kokokisama na 2023 merci na bandeko balandi toyambaki mpona bino monsieur Fumu Ilenda akanda président na 2023 azalaka garder position na ye aloki akolongwa te akozala kaka wana alors bolandi réaction na bino na numéro ezali affiché bosabone massivement na bino motu YouTube chaîne YouTube ciao merci na moko nzambe à la prochaine